Tokokumisa bango mpe tokopesa bango mbote ya kafukafu, n'oyo azali mosika ayoka ke bango nyonso bazali awa na bongo. kosala na mibu ezali koya. Soki mwana akoli, ase abotami asengeli kokola. Soki azali kokola, asengeli akemba. Na ya Tata, ya Mwana, ya Molimo Santu. Kota kaka akoti, ayibi bana na ye na mitima na bango eloko nini balingi, eloko nini ezangi bango, pasi nini bazali na yango, ezala ya bonzoto ou bien ya molimo. Biso toyadi ta likambo moko ya koloba te, nde ye moko akobongisa manso, ezala molimo, ezala mpe oyo ya bonzoto, surtout makasi ya mosala oyo toyambaki ndenge toyoki na mateyi. Yango wana bapesi ngai mpo nakumisa na yo papa, makambo manso nde ezali na maboko na yo, tala kaka mitima na bana na yo ndenge yango ezali, yo nde oyibi ndenge osalaka. Wana nde esili na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Mama nazali na masolo mingi te. Ya solo ndenge naokaki ye nde naya kobondela bongolo yango nayaki. Makanisi na ngai mazalaki ye nde nakenda ya kotambola kuna kobomba na mwa moke esika mosusu, me ndenge bomoni biso na papa Mfuma Mbanza toye kobondela awa. Toyaki na mateyi nyonso bapesi biso. Mateyi mango malongwi na kati na mokanda ya bomoi ezali mateyi ya bowanga te, me ye baponi ye po ate ateya biso. Na ngai na yo tosi tooki ete biso tozali eh, libota ya banganga ya banganga nkisi te. Tosi toponami mpo ate tosala mosala mwa ye bongolo, c'est-à-dire soko nakomi awa nakomi zoba. Alors nakomitunaka toujours, kasi biso bato moindo tolongwa wapi? Pamba te soko natali kaka ndako nazali na pasi. Baoyo baya kolongwaka epai na epai, soko baya kokota boye, batuni liboso nani moto asalaka bino. Soko tolobi ete biso moko, bango bazali kokamwa. Bazali kokamwa na ntina nini? Pamba te moto mwindu asi amesani na ye nde basalela ye. Ye moko mpo ate abongisa moyen te. Moto mwindu akoki kosala mosala ye moko te soko moninga asali yango te. Or que biso nde tozali image ya Nzambe. Likambo yango bango bato bamemini biso yango ete batia yango na kati na mokanda bomoi, ezali découverte. Bankoko na biso bayebaki Nzambe malamu. Bamundele baye bamemini biso mokanda moye. Biso ezalaka transmission ya ndenge mosusu. Bankoko na biso bayebaki Nzambe mpenza solo solo. Bazalaki kobondela ye makasi. Bazalaki bato ya solo ya mibeko. Bandimaki Nzambe ndenge bango bayibelaka ye. Mundele aye ateyi biso témoignage na ye mokanda monene aya koloba na biso ete me bino ya solo boyebi Nzambe, kasi tala nano tokomonaka nde bavide ebele ezali malamu nde bokomble bavide wana. Bino boyibi te na Nzambe moko bazalaka ba personne misato. Hey, bankoko na biso reaction na bango ezalaka très vive et rapide, pamba te bango bamonaki ete hey, bato oyo baye kobongola makambo na biso mpo ete tobosana Nzambe na biso. Me ndenge baza kolembolela yango, pamba te wana bazalaki mpenza batindami ya Nzambe. Ndenge elobaki ye moko Yesu, bokenda mokili mobimba, bobongola bapakano bakuma bandimi. Ya solo, bapakano bakomaka bandimi ndenge batata na biso bayambaka likambo wana. Basalaka ndenge wana etindamanaka bango. Bandimi bazwi batisimo, eh bien, bamosusu bakomi bateyi, bamosusu bakomi bapastere, bamosusu bakomi baselo. Na 1921, ndenge toyibili yango le 6 avril, Nzambe apesi mpenza solo ndakisa ndenge yango ekomamaki na kati na bomoi. Oyo akondimi na ngai akosala makamwisi oyo ngai nasali koleka nkutu. Emonani, ezali ndoto te, emonani na biso na ntango na biso. Donc mutu moko akokoloba ete anga namonaki boye te, ezali mwa mpasi ou bien soko obongwani, c'est-à-dire soko otamboli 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 oke kobebisa, ale ntango wana okomi ennemi, okomi koloba makambo ya pampamba. Ezalaka na biso fierté, ah, esika nyonso tokei bino bokumisaka biso, eh, eh. Ezalaka na ntina wana te. Soko tokei esika bato ndenge etindamani biso mokuma wana. Na ntongo naza kolanda maloba oyo elobamaka na ntongo na radio, nalandaki maloba ma Papa Makusudi ndenge ye alobelaki, ndenge ye ayebeli. Bamama, batata, biso tobengami baponami, baponami. Kisasa ezali mboka moko monene, etondi na bato ebele, kasi balingi komona lingomba na yo te. Ezali na ntina nini? Soko bobengi biso surtout banzambe, ayaya, ezali pasi. Soko bobengi biso banzambe, bato bawoki ndenge batali ndenge biso tozali, ai, c'est-à-dire soko bamoni yo moto olati vert blanc, réaction na bango oyo ya kotiola yo liboso, bakobenga yo zoba. Bango mpe batangaka mokanda ma tata Nzambe. Nzambe ye moko atubaki na Moïse, alobaki na Moïse, Moïse, ngai nazali Nzambe na yo, yo ozali Nzambe, Nzambe ya bandeko na yo mibale, Milam na Aaron, yo nde Nzambe na bango. Bango nde bazali banzambe ya bana Israël. Totangaka yango na kati na mokanda mwa bomoi. Etangamaka na mangomba nyonso, basi bayibi yango. Kasi soko bobengi nga Nzambe, wapi moyen te. Mpo na nini? Tosei tomesani nde tozwaka ba oyo ya baninga. Ndako oyo ezali ndako na biso. Kasi moto nyonso okoleka awa atala ndako ya kitoko, kasi tala ndenge yango ekumi, kasi tokosalaka te, pamba te tosi tomesani na biso kovandaka salite. Soki okei na Putu, okenda kokuta na babalabala nyonso tu ya kitoko, bandako nyonso tu ya kitoko, moto na moto esika ye afandaka, ye fo abongisa ezala kitoko. Kasi tozali na bango awa ya solo, alingaka kokamata doti ndenge biso yani yango te, kasi makambo mosusu akotika yo kaka mpo ate totika na biso na doti. Ah, basi bamesa na doti na bango, totika bango boye. Soko batala banzela ndenge yango esi ekomi, batali bandako ndenge yango esi ekomi, eh bien pasi oyo ezali eloko. Tata Simon Kimbangu atikelaka biso ndako te, atikelaka biso mbongo te. D'ailleurs soko ezalaka mbongo, ayayeyaya, meme soko atiakaki ba milliard nde biso tokotia zulu te, kasi atikeli biso Bible. Donc mosala tozali kosalaka biso moko malamu nde tokumisa yango, kasi on dirait bato bazalaka awa te, ndako ebeba boye, kasi bavandi na bango mpe kaka. Me ekoki kozala na biso niongo esika boye, bosi boyebi malamu makambo azali na bongolo oyo, kokundama ya mbwa yango wana nde epesamanaka biso mabele oyo. Soko bakundaki mbwa awa te, bandeko na ye bambwa bakundaki ye awa te, nde mabele oyo mazali ya biso te, pamba te tozalaki na pouvoir te oyo tokokana koloba ete oyo ezali mabele na biso. Kasi mbwa akufi na balabala, bambwa baye kolela ye, bato nyonso babandi kobanga, baoyo bazwaki balopango awa moyen te. Leta apesi biso a ezali kaka mai na mai, moyen mpe moto azwa atia zulu awa ezali te. Me ntango tobandi kaka mosala, bitumba bibimi mpo bapesa na bato wana. Kasi chauffeur ya taxi amemi makambo, aye koboma mbwa wana, akimi na ye pia. Moto akolongola mbwa wana na balabala azalaki te. Mbwa balongwa epai na epai baye kolela esika wana. Ntango bamoni nde moto akokonda ye azali te, ale bango moko bakamati mbwa, baye kotima na libulu awa, bakundi ndeko na bango mbwa, bazepi mpe mabele. Banda ntango wana baoyo bazwaki lopango oyo bakimaki mbangu, pamba te likambo ya ndenge wana emonanaka te. Pourquoi bambwa? Nani moto apesaki bango ide wana baya kokunda mbwa awa? Esika boyo ezali esika ndenge mosusu, ekasi biso totongi ndako ya kitoko. Le 15 avril 73 tofungolaki ndako oyo. Moto nyonso aleka awa amoni nde aya solo bakimbangisa, pamba te ntango tobandaki kotia fondation, ayaya, bato batioli, bakimbangisa basilisaka mosala te, bakimbangisa basilisi yango te, babandika mpe kobanda te. Batala tosilisi premier étage, balobi bakokende lisusu wapi? Ah, tokende deuxième étage, bakokende kosuka kaka esika wana, tokei na troisième. Ntango bamoni boyo, ntango tobongisi yango mpenza, oleka awa abien lokumu. Ah, bakembangisa solo, ah, bazali molende, batii ndako monene boye. Lelo oyo ndako yango oyo ekomi lokola soko nini, ezali kopesaka ngai mawa. Sali ntango mosusu mposa yango oyo pati na koya kosala wa ngai moko nasimba soit brosse mpati na kopangusa kolongola mwa mosala te, tokenda koluka mwa couleur mpo to totia. Kasi ah, natala pasi kaka, maboko na ngai mazali mokuse. Mama Mwilu mpe alobi ngai oyo navwandi na ngai awa, ekasi biso bato ya ndako moye te. Yango wana bamama, moto mwindo alongwa wapi? Est-ce que vraiment ezali kaka na biso ete totikalaka belo bato na boye, totikala kaka boye? Nakanisi ntango ezali kokende, mokolo mosusu soko papa alobi ndenge balingaka kokamata biso na papa Mfuma Mbanza, nde tokendaki na biso, nayebi te soko esika nini tozali na mokolo oye. Mokolo wana papa alobi, ah, namoni mawa bana, eh? Ale bokanga bokanga biloko na bino, mokolo ma misato na ye ya kokamata bino nakei, pamba te bozali komona pasi mingi. Eh bien, mokolo ma misato wana tozalaki na esengo, kasi tokokende na ndenge nini? Ye alobi nakotinda ba avion, me ye azalaka na ba avion te, oyo akotinda biso avion yango wapi? E tomoni likolo mpe ntango wana le ndenge, ndenge wana tomoni nanu te avion mine mine epai boyo, avion mine epai boyo, moko ye nde akititi na mabele. Kasi tokobosanaka bato wana balelaki te nde ah, Nzambe, soko bana oyo bakei na mama na bango bisu libela baleli. Ntango kolela na bango, Nzambe aokelaki bango mawa, yango wana nde tokendaki te. Kasi ntango tozali komona bobandi kokita, bozali lisusu ndenge bozalaki te, yango wana mpamba te si tokomeli abie. Nakanisi tozali kozela ntango oyo akoloba na biso, ale boyaka, boya na pai na biso, obi akamiti biso, ake kotia biso esika bato mosusu, mpamba te ndenge Yesu alobaki ezalaki lokola liseke. I baninga, ndenge bolingi kotosa ngai te, napesi topesi bino merci na kolongola eloko na bino ya motuya, nakopesa yango na libota na bato oyo bakobimisa na yango mbuma kitoko. Ebongo bato bamonaka lokola kaka liseke. Eh bien, lelo oyo yo oponami, Elimo Santu aye kobotama na ye esika na bino, abotami na ye na mama Mwilu, ou bien pardon, abotami na mama, mama Lwezi na tata Koyela. Eh bien, banda ntango wana kolela ye, bato wana sekaseka bakolukaka nzela sekaseka. Toya koloba bajuif bakei na nkamba, papa Mfuma Mbanza atikali awa, bango bakei bakenda kotala kaka mboka yango. Mama batata, malamu nde toyiba malamu esika nini tosi tokumi. Biso nde mwinda, kasi mwinda na biso namoni ebandi kobongwana mwa ndenge mosusu. Bolingo tozalaki na bango ezalaki na biso ezali lisusu ndenge wana te. Tozalaki bana na mibeko, e balobi na biso tozala mosala, kasi moye te. Mpo na nini tobandi kokanisaka sika tobimaki na libulu? Ii, soko batikaki biso na kati na libulu nde malamu mpenza, pamba te ntango wana tosi tomesanaka na biso, likambo nyonso olingi osala osali. Kasi tosi tobimi na libulu, balobi tojungela lisusu te. Batata na bamama na bongolo, nakanisi bozalaka na likanisi wana mwa moke. Kasi sikoyo biso topesamani ezali esika nini? Ndenge tosi toyebili ete esika boye ezalaki esika moko ya pasi, kasi Nzambe alingaki nde biso totunga ndako oyo. Totungi ndako yango malamu nde toentretenir yango. Tala nanu ndenge yango ekomi. Nakomonaka soni, naloba kaka, naloba kaka ntango mosusu, ah, ye papa mpea, ah, ye papa mpea, tokokela kaka bango yango wana. Bamama na batata, ndenge babengeli biso, ndenge wana toyeli oyo elingi bino, tika te esalama. Biso tokolanda kaka ndenge bolobi, bolingi. Soko bolobi ale bosala boye, biso tosalaka ndenge wana. Bino bolobaki, ah, papa mema biso, tozala komekaka, e tosi tomeki, nakanisi tokomi mosika soko totalaka, kasi moye te. Nzambe Tata na Nkolo Yezu Mosantu, tika te akokisa mikano na ye, mpo ate mokolo mosusu tokotani na balabala wana, ntango wana nde tokozwa lifuti na maso toya kolonaka awa na se, na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Ya solo, mbala na mbala tolobaka ke soko Tata ateyi yo, okoki kozala na reponse te nde tokondimaka mpe topesaka matondo, merci, na mateyi toyokaka. Kasi soko likambo yango ekei mosika, nde wana esali biso pasi. Ngai soko nalobi ezala likambo nini, probleme ezali te parce que ye azali wana abongisi. Mais oyo ya ye soko ebimi, ezalaka mwa matata mpo na kolongola yango. Kokende wana ou bien eloko oyo elongwa ekende epai mosusu, nayebi te. Biso banso toyokaka liloba yango soko esepelesaka biso, parce que na kolenga soko lelo tozali awa toyibi ya solo. Meme ngai kaka nayali na makambo ebele, soko bango te mbe nazali na mokili oyo te, meme na kati na lingomba ou bien na famille na ngai, soko bango te me nazali te. Alors soko nayoki biloko ya ndenge wana, ye soko azali te, biso tokende wapi? Papa atunaki ngai ntango makambo ya flamme ezalaki, e soko bakangi ngai bokosala nini? Ngai alobi, papa, soko bakangi yo, donc biso tokufi kaka, tokosala ndenge nini? Donc tokufi kaka kokufa. Boyebi na ntango wana makambo nini ezalaki, surtout na ntango bakangaki tata, batata dia siwa mingi, tokoti ti na ndolo kuna na kati na, na, na sozi na parcelle wana, eke bokanga biso banso. Mpe tobetaki mabako koleka mikanda ekendeki yaka kobombarde biso awa na Grand Place. Makambo mingi ezalaki, kasi maloba ya papa ezalaki boye ke te, bokoki kosala likambo te soko bakangi ngai. Soko bakangi ngai, bokomona Mbuta Charles na Tiela akoya na, na, na prison awa kaka na Ndolo. Mbuta Kiangani awa, mama mpe awa, bokomona mokolo wana mokili oyo ekozala ndenge nini. Na ntango wana ya solo, soko totali ndenge azali kopesa biso banzembo oyo, Nzambe alati nzutu ya moto mwindu, afandi na kati na biso awa. Molimo Mosantu, Tata Simon Kimbangu, yo yo azali kosala awa. Moto akoloba te ke ngai namonaki Tata Simon Kimbangu te, azali te. Papa, vraiment tokoloba nini? Yo moko oyibi ndenge tolobaki ete tozali bana, oyibi makambo manso ezali na mwana na mwana na kati na motima na ye. E biso soko tomipesi boye, mpusa ezali, il faut tobika kaka. Mpe tokobika na nzila mosusu te, soko bino boleki liboso na biso te, soko bino bosimbi biso te. Soko na biso na biso kaka nde tokokoka te. Meme na ndako oyo, tosalaki plan moko ya kitoko namonaki, toyokanaki na ba mouvement na ba zone. Topesaki rez-de-chaussee ba zone boye, mouvement boye. Premier etage, zone boye, mouvement boye. Entretien ti na likolo kuna. Kasi ah non, tokofanda, tokobongisa. E soko totiki kaka mpe tofandi kaka biso banso. Alors yango wana nalobaki na centre mokolo wana ke papa, soko ntaba na na nkoi baya lisinga moko, bakokotambola bien te, parce que nkoi alingaka ntaba, ntaba asifa aliakaka ye, aboma ye. Nde biso tunta tunta ezali na kati na biso yango wana. Awa totundi awa papa, ata mwana moko ata mibale bakoki komonana boyo bayokaka, batosaka, babangaka, bayibi ke batata vraiment bayedi banzambe na biso. Yango wana ata moko akoki komonana awa papa, limbisa biso. Vraiment toyedi kaka bana. Mpusa ezali malgré mabe tolingi yango, kasi kobika tolingi yango. Sinon tokoloba nini? Tozali bana, tofukami papa lokola ebimili awa esika mama afandaka. Mawa na bino na ndako soko mwana azali na malade, tata akosala nyonso tu ye moko. Kasi soko tata moyen te, parce que moto akosalisa mwana nde ezali tata. Makambo manso tata kaka moto akosala yango. Biso tolingaka mbala mingi tolobaka yango ke ndenge papa Mfuma Mbanza alobaki yango na Mbanza ke bolekesa kosepelesa oyo ozali na ye na bino kuna. Tolukaka nyonso moko moko awa mpo na kosepelesa bino. Meme bantu balubi ndenge nini, biso toyebi ke bino boyali ba Nzambe, botindami na Nzambe. Soko na bomuntu me ya mpa moyen boko kana kutu toyibanaki te. Kasi Nzambe ayeli kaka Nzambe. Oyo Nzambe ati, muntu ya mokili akoki kolongola yango te. C'est pourquoi biso toyebi ke makambo manso tokosalaka na bino ezala mabe, surtout oyo ya malamu, tozali kosala yango directement na Nzambe na biso. Na ngombe side ngai na lubaki yango pwele na nganga wana, nganga wana soko aye azalaki na Angola, okoyoka meme bikeko na ye wana il faut eluba. Kasi tango ngai naza koleka na lungui na montagne wana na bantu na ngai na defile koyemba baza koleka. Balubi oyo nini? Ye afandi na magasin na masanga na ye na tongo tongo wana alubi makambo ebele. Tango ngai nakomi esika na ye ngai nalobi yo nani? Oh tika ye ya yedi nganga attention kiba. Ngai alobi nganga ya wapi? Nalobi nganga oyo kende kosilisa makambo na yo mayele nyonso ya matiti oyo osalaka. Ngai nakotuna directement oyo oza koloba kimbangu soko azali nani? Directement na ye Nzambe. Yaka na butu oyo kaka sala nyonso to oya epai na ngai. Mais papa yo soko obongisi nazali komona on dirait mono ngai kaka nazali wana. Mpe nayokaki sango na ye te banda ngai nalongwaki na Gombe Sud. Donc ezalaka na biso fiere lokola tozali na bino esika moko tokangani na bino. Eloko mosusu wana papa limbisa biso bana na yo tofukami na bongolo awa tozali ko presenter lingomba mobimba mpe mokili mobimba. Papa sala mosala ndenge osalaka yango ndenge omemelaka biso. Ya solo toyeli na pasi, toyali na pasi mpo ndenge Tata Nzambe alobaki na kati na mokanda ya Tata Nzambe ke nakobebisa lisusu mokili te mpo nayibi mitima ya bana ya bantu ezali mabe banda bomwana na bango. Donc yango wana ezalaka na biso pasi banda bomwana na biso mitima na biso esi ebeba. Ba mosusu tobebisa toza koluka kaka moyen mpo bantu nyonso to entrainer bango baya esika biso bantu mabe. Kasi bino botikali wana pamba te mpo na kobikisa biso. Papa limbisa bana na yo. Limbisa bana na yo papa. Yokela biso mawa. Tala pasi tozali na yango na mokili. Mikolo nyonso kolila be kolila kaka. Posa ya kolala ezali. Soko mpongi eyi noki te okomona mpasi okotoka na makanisi ya ebele ebele na kati na mokili oyo. Papa limbisa bana na yo. Tokoloba nini? Tosi tosuki. Mama Mwelo alobaki ete kino mwana bokomona mayele ya mokili nyonso ekosila. Comme ça bokomona likambo ya Nzambe ndenge ekoyela. Na 49 ya solo tosuki me tozali kondima kaka te ntembe tozali kotia ya pamba lokola soso kaka bakati mutu nde il faut asala soko nani nini wana me tosili tosili toya lisusu na mayele te biso tokoki komema bino te tozali mpe na likambo tokolakisa na bino te papa limbisa bana na yo tozali eloko te toyali kaka tono pamba oyo tolobi na mateyi opesi biso Papa, tosengi bolimbisi na nkumbi ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Nakomba tata mwana mpe molimo mosantu papa yokela biso mawa papa yokela biso mawa papa yokela biso mawa tozali koprepare anniversaire na yo papa okoki kozala na baproblème na kati ya mitema na biso te papa moto okitisaka na se ntango nyonso enda kotungisaka biso po soki tokómi esika na papa tokóma ntango nyonso kozala na mawa papa biso bajeune tondimaki ndako ya bongolo papa tondimaki ndako ya bongolo papa mine epele papa na ntina koyimayima ya bato papa bana balembi papa eloni kozala kotya couleur na ndako papa papa pesa biso mposa ya mosala oyo tosilisa yango toyoka na bajeune mardi papa tosilisa mosala oyo papa papa batata na biso babengisaka na bongolo bango bakokotambulisa yo te me nde biso bana tolingi te papa yo tambulisa biso. Papa Misento lingomba etelemi mpo na nini koyimayima makanisi ma bato baso ndenge tozalaki kala te yango papa yokela biso mawa papa ndako ezalaki molili olobi te nakanga ndako papa tosengi yo pardon wa opesaki biso possibilité topelisi minda papa eloko ezangi nde couleur papa eloko ezangi nde couleur papa yokela biso mawa batata na biso basi basali te papa babimisi lingomba libanda biso baintellectuel biso bana eloko nini tosali deja papa mayele na biso ezali limite yango papa pesa biso boyokani kaka papa tolongola mpo na nini ye mpo na nini ngai papa eloko etelemisi lingomba ezali kaka papa mpo na nini ye mpo na nini ngai makanisi ma bato maalisulu ndenge ya kala te papa biso na cadre ya bajeune ya kimbangiste nyonso papa tokotia couleur na ndako oyo papa ata kotona misala mingi tokotia couleur papa tokozongisa ndako na yo ndenge ezalaki kitoko me papa sangisa biso tozala makanisi moko otie batata mokolo na poso na bongolo bamama mokolo na misato bajene mokolo na mibale osali makuka misato bamama balambelaka papa mpo lingomba na yo boke boyina na elongwa bokesa na elongwa me papa toboyi koyokana yango papa tokotia couleur na ndako na yo papa tokotia couleur batata basi basali papa bamama basali me baintellectuel eloko tosali liboso na biso bana tosali eloko moko te papa yokela biso mawa papa yokela biso mawa papa yokela biso mawa mardi tokoyokana bana pourvu ke mercredi toya totia couleur osepela toli koprepare centenaire no papa mbotama na yo tokoprepare na mai na misu papa limbisa biso papa limbisa biso okenda wapi ngolo tan boga buna ayani janga no funga fungiri buna o mana sama moto papa kasa bana yani ngo décourager kan sadaka sada ah voilà lelo tu basiri boy to ba kay kadi fuma ko tele ba yamburi ka to ba da le karam ko ko profiter Okombi ya tata mwana mpe ya Mosantu nasi naoki kolela na bino nasi naoki ndenge bino boza koloba bamama batata nakanisi kolela na biso ya mokolo na mokolo ya solo tokozalaka na mposa na biso moko te tozala koluka nzila mpo ate tozunga esika biso ozalaki soko tolobi na bino ete biso tokotunga eloko oyo emonanaka nano na kati na mokili ezali mwa mpasi mpo ate bondima yango kasi tozali kolobaka likambo ya solo soko eloko oyo ebimaki liboso nde biso tokoki kobima te Kasi soko tobimi, pamba te Nzambe aponi biso ete ya solo, malamu nde bobongisa. Yango wana nde tozali kobunda etumba mpo ete tobongisa. Kasi nakoki kosala mosala wana ngai moko te, obe na ngai na papa Puma Mbanzo, papa Kulutu. Eh, eh, Nzambe aponi bino. Soko bozalaki na biso kuna te, nde bokoki kolanda biso te. E kasi ntango oyo pamba te bomoni ete awa malamu nde tozwa Oyo ezangi biso banda ntango wana, eh bien, mobulu moyingili Satana ye kotia mobulu na ye, mpasi esi emonani na kati na mokili. Yango wana bamama na batata, bana papa Simon Kimbangu, tokenda kosenga lisusu na banani? Maboko na bino ezali maboko na biso, makolo na bino ezali makolo na biso, misala na bino ezali misala na biso. Muntu mwindo omilukili nzila mpo ate okota na kati na ndako na yo. Esekaseka Nzambe mpe akamati ndako na yo apesi yo. Malamu nde okota na ndako yango ndenge asengi tosala ndenge wana. Ezali mpo na kotiela bino mpasi te, kasi soko tokosalaka mosala oyo mpo ate tozala ba entraîneur. Kasi na koyimayima, ah papa pia, ah ba papa pia, ah mokolo nyonso okalaka bango, ah mokolo nyonso bele bango, ah banda ntango wana mpasi eye. Malamu nde tokenda liboso, tojunga nsima te. Mwana nyonso soko abutami ezalaka na ntina. Abutami malamu nde akomela, soko akomeli te tata na mama mawa. Surtout ndenge tosi tokomili. Mokolo wana nakamataka lisese wana na centre d'accueil. Mwana akomi na universite. Sikasikawa etikali mikolo sikasika wale bake kosala examen, resultat na ye ezali positive. Omonale ntango azwi kaka diplome, azwi paralysie, moyen ya kotelema lisusu ezali te. Batata na bamama, baboti na baoyo balingaka ye, mawa ye kosala bango, kosala bango ya ndenge mosusu. Na ntina nini bakomona ete me bongo ndenge nini tosali mosala nyonso tu, mwana asi azwi diplome universitaire, emposa na biso nde asalisa biso esekaseka mwana biso paralyse moke moke bakenda kokunda ye. Esengo nini na tata na mama? Donc ndenge nini biso tokozala esengo nde tokomi na université, ebongo sekaseka tomona nde bobandi kozongaka nsima? Esengo nini kokozala na biso tata, mama, bana? Sinon, merci beaucoup. Nasi namoni mawa na bino. Tika te tata Nzambe alimbisa biso. Ba jeune, nasi nayoki ndenge bosi bolobili. Biso tokoki kolemba ata moke te. Makambo manso mazali bele na pai na biso. C'est-à-dire ngai na yo. Ezali kaka ngai te na papa Mbanzo, papa Kulutu. Makambo manso mekangami be esika na yo. Soko oyo obongisi, solo mpe mabongisami. Kasi soko oyo obongisi te, moi mpe lisusu te. Tojungi kaka ndenge tozalaki na ntango na kala. Yango wana tika te Tata Nzambe akomisa biso esika wana asi akanisi naka nde tokokuma. Elaka na ye ekenda juste mpo ate tosepela ye mokolo wana toya kojelaka mpo ate biso banso na bino na biso nde tosepela elongo, mpo ate ye mpe amona nde solo Yesu. Tala nanu oyo mokumba oyo opesaki ngai, etala nanu bana na memini yo. Mokolo wana tokozala na bosepeli mingi, mpamba te tokozala ebele, tokozala ebele. Na ntina nini? Suka na likambo ezali na pai na yo. Tozala bana na bolingo, tozala bantu na mibeko, e tozala bana na misala. Nzambe akumisama, e Nzambe mpe alimbisa biso na bino, na nkombo na Tata, na nkombo na Mwana, na nkombo na Elimo Santu. Nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Elimo Santu. Allez. Nakanisi tosilisi, tosi totondi, me bobosana te.